Tigete za bouquet de fleurs, oye ma belle Rola. To tigete yo papa wo yo ke la biso mawa, oko tika biso na pasité. Mokolo ya dimanche to CDC. Zongi sa mwana moko na moko nento kusenga ngo ba dimanche to na kimia besika to kuvanda ka. Mwana oba yagi na maya miso na pinzoli na likamo ya pasi ya nzoto ya famille. To zonga papa na bandako na biso na kimia. Yo papa wo bongisi la biso to tie ilika e ke te ko sepela. Ndi wo zongi biso na kimia, poso mbi meza la poso ya Kimia, il va être que nous sommes la classe, la démarche nous sommes tous les awa. Pour être monene, il y a des monene, il y a des papa qui sont dans le papa qui est dans le monde, pour la deuxième fois, na mukata mukili. Lobi tous les 15 na yo papa awa. Batata ba mama bana, disposé biso ba oko to koka to ya, to kumisa mokolo na yo, to bondela, sansa oya mars, sansa ma bondeli, bo kangela biso motema te papa. Na bolingo pema wana bino bozoza bisuna kimya na bandako na komba yonza betata mwana betata mulimo santo osemena ramanso amen amen toke na madamu amen.